ngisa kumudibundu takuvana Kyambote faki Bika twakubike no moko twavana mpangie to Kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pangie to lendele kwa kuvwanda muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela twena pekintwadi ye ngudi zeto ba mama bau bakalanga bimpofila bito koma semeto tulombele kwa ngudi zeto lo tutela mana beto bana beno tolovana Kyambote faki Bika twakubike no moko twavana ngudi zetu Kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ba mama lulendele kono vwanda muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulwe kiva kikada kyansuka intangu tutelemesanga tata nzambi waisi vwanda yebeto bana babantu baminsumu kikunsia ntangu tsilulusa mfumu wetu Yesu Kristo vokwenda kakwenda kenda kutulombela nsadisi impeve ya nlongo ya kerika ilemba ninzatambula kadika kanzeiku fikambi kwani fyo fikunda yandi kintwadi sibanvisa ye sibanzaya dihambu disilungana na mubeto kubakongo bangu mumongo wa mbanza mbola nkamba dipikuluvo Yerusalemi diampa tata Simoni Kimbangu tukale 12 septembre 1887 wakulumuka yewena yetu kintwadi na telumbuke unu tata Simoni Kimbangu vwendi yeto mu Yerusalemi kanoke nenituko yekakayo yelempeko
buka kadila ibukena ibukarata manakala kadiyandi inzami eluvu ufamu lutweti tomba munza yandi ukutuvana lokawankakako tulombele kwa tata mwanda velela watutela mana beto bana takuvana kiambote faki
Thank you. Bika twakubike no moko twavana mbote ya luzitu kwa tata nzambi muzola kwa seye mware tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tulendele kutovwana sedieto wanzambi tata mwanda velela beto bana bakutukulombele bakafulu watusikidikisa tusama ensamu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa sedeto yeuntwadi ya mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelevu se mwane mwanda velela. Amen. Tokoloba mingi te pona heure tokomi na 17h na ba montre mususu na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tolandaki mateyi na biso tata pasteur mutateyaki biso abandelaki na banzembo bayuda ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela pona mokolo wana tobika lelo ezali mbotama ezali fier pona biso koya na ye mbala liboso kuna na bayuda toyibi malamu ke Adam et Eve babebisaki basalaki lisumu Nzambe alobi na kopesa bino etumbu na pesi bino bokobela bokokufa yango no yebani na mokili mobimba tobelaka tokufaka kasi koya ya nkolo Yesu ya alobi na biso ke na memeli bino lisekwa nkolo Yesu amemelaki biso lisekwa Lazare akufaka alamusaka ye sango etamboli na mokili mobimba bayoka lisusu ke na Afrique mutabimi kuna aza kolamusa bato boka nini na Congo na mboka nini Nkamba tata molimo santo alamusaka mama Dina utaka na ntumba bato bakamwe meba mundele likambo oyo ezaka na biso ndenge nini ekomi na mutu mwindu alo sango nde etambolaki na mokili mobimba alors soki toza kolanda makambo nyonso wana bino bato bosambelaka bozwaka nini esika nde totelemeli
Kolo Yesu tata molimo santo bayaki po ete bakolanda milimo na biso. Tata Nzambe asali mokili. De lundi à vendredi, biloko nyonso asalaki na maloba. Kasi mokolo ya poso nde asalaki biso bato. Tala monene ya likabo. Biloko oyo asalaki na maloba ata ikufe molimo na ye balandaka ye te. Kasi yo mutu te okufi, Nzambe aza korekipere molimo na yo. Kambo ya monene nde yango wana biso bato tosambelaka ata nakufi nayebi ke Nzambe azali kati na ngai, atikaka ngai te. Yo moko sosola oyeba Kolo Yesu alobaki yango pamba te. Gato oyo omoni nzoto na ngai, limonade oyo bomeli makila na ngai, ata okufi liseko ekozala na yo. Tozali bandimi, tozali ba croyant, tina nde tokobatelaka likambo wana te Nzambe atikaka motu te. Kolo Yesu atikaka motu te. Moyo tobosana mbotama ya Nkolo Yesu ezali te. Moyo tobosana pe mbotama ya Tata Molimo Santo ezali te. Depuis Nzambe asali mokili alobi mbala mibale na Bayuda tiyo na Afrika pa na biso loposo mwindo. Kasi ntembe pe ezali na kamwa Tata Nzambe. Tulingi kotosa te, tuzokondima te. Kasi ye apesi kaka mibeko ava olonga na makambo na ye, simba mibeko. Lelo ya botami kati na biso elakisi ke to changer mbongwana fo ezala abotami kati na biso. To tika mabe to sala malamu pozala récupérer mokolo wana mbotama ya pamba te. To changer to tika mabe to sala malamu nde tokolonga. Bargelere keime jeteki koloyaka tsengi nzembo wana mpwete akota kati na biso bato. Bongisa motema na yo, sokola motema na yo ozala propre. Mokolo wana obengami mwana ya Tata Nzambe. Soki okufi o na yebi yo te, yebaka ke mokolo wana mwayo okota ezali te. Soki Nzambe ayebi yo okoti.
Merci, j'étais qui? Teke to tukoloba. Tolande matei. Warande makamwe ko bikisa biso. Zambe asali mokili. De lundi à vendredi, asalaki biloko na maloba. Mais samedi nde asali yo mutu. Alobi pe yo mutu. Pesa kombo ya biloko nyonso nasali. Na ba mai, na mabele. Biloko nyonso biso bato nde topesaki kombo na ba nyama, na ba mbisi na ba ndeki. Kasi yo mutu Nzambe aza na posa ya molimo na yo. Ta okufi na yo Nzambe aposa molimo aza kolanda yango. Yani ama kolanda te me ya yo mutu. Telemana esika wana oyeba ke Nzambe oloni nguba ya malamu ekobima. Oloni nguba ya mabe ekelibela. O bazo sala mabe bakokende libela. O bazo sala malamu bakolamuka. Koro Yesu alobaki alamusaki Lazare. Tataki mbango alamusaki mama Dina. Yebaka sosola oyeba. Potomelaka communion. Lelo mbotama. Lobi tokomela communion. Elaksite to kokisi mobeko. Kokokisa mobeko ya nkolo Yesu. Nde moke tozalaki nango. Toye pona kotonga Yerusalemi. Bankole memorial. Tobosana te. Biso nde tokosalela ngo makasi. Bankole. Tutela malalikambo wana. Te na Brazzaville, na Angola, Kinshasa, Nairobi. Tutela malalikambo wana. Tuzoloba pe Kinshasa bibubu etongama. Tobongisa temple, tobongisa école, dispensaire na Kinshasa bibubu pe bisika nyonso ba proclamer biasala misala ya salama. Tutela malamaka mwana na Kinkala tobosana te. Biso pe na Kinshasa yango tozokolanda pe kosalela tobosana te. Sikawa eseka toyepo na Ntsinsani. Soki tobimi libanda après honneur. Tout la mouvement denge o bokosala po na Ntsinsani. Muke tozalaki nango yo tosilisi na nkombo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Bika tokubike no moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa tata Nzambi. Muzola kwa seye mwana tata mwanda velela. Munkumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda velela. Ya solo batata pe maman ba ndeko batali ya radio télévision Kimbangist lokwa toyebisa kibino ete lelo ezali bongo mokolo malomingo ezali omia tuku ibale na itano sanza ya mitano mobu makoto ibale tuku ibale na itano nzokande lelo ezali